En plus kondi aza na mama ngo ayebi ne ye te. Ayebi ne ye te. Même komona boye même na photo ayebi ne ye te. Ayebi ye te. Lobaki mama na moto apiégeaki ye peut-être toyebi te mpo na nini asalaki yango. Kosi ye mama wana te ayebi ye te. Kaka ye mama ngo azo balokola nani Bellevue. O Bellevue mpe ayebi biloko ya ba veuve. Yo oyoki yango te. Mpo ba femme veuve si tolobi lobi trop, donc c'est pas la peine. Kotaki mwana na bango so amonaki ke ko batindi biloko Kokoti apesi te, bakobenga mwana te mpe baye sur le lieu mpe Kokoti azali bokangi eke so bamoni biloko te wana baconfirme ke Kokoti aza moyibi. Bango mpe bamama na baleki na batv bape bango bambongo mpo baleka bala bakokoti ya moyibi. Mwasi ya Pululu yo, d'après oyebi, aza veuve? Pulu abala ye non, atiaka ezemba nde. Non, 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 non. Veuve, veuve, veuve ana mwasi, ana mobali te, mpe aza na mibali te mpo aza veuve. Oyo so ozali mibali no oza veuve. CGTV, tokotala CGTV, bamama CGTV na bapapa. Michel Mayabo. Bilenge CGTV, biso nyonso CGTV, Afrika CGTV na Eropa. Abonnez-vous sur Congo Gold TV et n'oubliez surtout pas de cocher la sonnette quand vous vous abonnez pour recevoir des notifications de chaque mise en ligne des nouvelles vidéos. Bienvenue sur votre chaîne Congo Gold Télévision. Bobby est chez nous vraiment etalamaka partout dans le monde. Chaîne oyo mpe baresponsable balingaka yango, chaîne oyo Congo Gold Télévision. Merci mingi na baabonnés na biso ya Congo Gold Télévision mpona confiance oyo bozocontinue toujours kopesa ngai. Mpe merci mingi na baoyo nyonso balingaka Meta Immortel, na baoyo balingaka nga te. Ngai alingaka na nga bino mpe napesi bino merci mpo botalaka nga quand même vraiment na émission na bino bolingaka mingi, Tout sauf rien, oyo ekumbamaka na nga moko Meta Immortel. Toza car babi par rapport ya kokota koto ya kolukaluka ya baactualité nde toza awa na moko ya bandeko na biso. Toyambi ye na nkombo ya Emani Nasala. Nde tozoparle na affaire ya Coquette Moyibi. Esanga mwa kilo mwa soni mpona oprononce mwa yango moyibi wana, esanga mwa mabe, mais toza na choix te comme eza eloko oyo donc ezotambola, nous sommes obligés ya kolobela toujours, ya koparle sur yango. Nde yango naza awa na Emani Nasala, tomeka mwa kobeta masolo yango mpo ezosala mwa soni mingi, eh? Vraiment, bonjour Emani. Bonjour Meta, bonjour. Omeli soyi boye ndeni, omeli mpe makasi. Bon, ça va, ça va. Pesa émission, naza mpona répondre na baquestion nyonso otunanga. Ok, merci vraiment. Nazo signale bandeko na biso balobi baartiste comédien basanganaki bango nyonso tu, bakendaki ko koposer pierre tombale ya ndeko na biso oyo tokoki kobenge déjà défunt, notre frère, notre papa. Babi mwana maternel adoublaka te, donc mwana maternel adoublé, eh, Dadi Kikambala. Vraiment to ba ba comédien ba ote ko ko poser pierre tombale vraiment na tombe na ye, esika wapi oyo bakundaki ye. Vraiment bomonaki ba image, malgré biso na Congo ngo tozalaki mwana makambo mosusu toandaki kosala, mais du moins na ba concert mosusu, na ba chaîne YouTube mosusu, bomonaki mpenza ndenge elekaki. Babi une année déjà, une année déjà ya Dadi banda tiki biso, une année jo nze na un mois te na basemaine, on dirait une année déjà na basemaine. Vraiment molimo na ye econtinue toujours kopema na kimia. Affaire ya Coquette Moyibi, ere boyokaki nouvelle wana, esalaki yo ndenge? Obinga eloko osesanga mpasi liboso terme bato baemploye moyibi, ça fait mal, hein? Mama wana abombaki biloko te quelque part ke Coquette ake koyiba yango, c'est ça. Donc apesaki ye biloko na but moko boye bien précis. Bon, ti koma moyibi ezobima, eza soni mpe mawa mpona koemploye terme wana mpesi pa ya nani, pa Coquette, na moto oyo na vie azala na makambo wana te. Bozolakisaki kilo kiki azakaki moyibi. Donc mo wana kimoyibi nde eloko tozoboya ma yango wana, vraiment c'est ça. Ok, merci mingi. Balobaka pour mieux sauter, il faut d'abord reculer. Tozonga mwa nsima moke. Est ce que koki kobetela biso mwa, osala biso mwa résumé ya histoire yango, obetela biso mwa histoire mokie nde ebandaki mpo koma ti na lelo ya nkombo ebima moyibi? Bon, en fait eza nango kaka jalousie nayameta, eza nango jalousie po Coquette amena kosala émission après eux, bamama na nyonso oyo badéfunt batika, par exemple mama, papa Sans Souci, papa Doudou. To oyo nyonso bakufa wana, Coquette asali bango mwa faveur, malgré basala bango déjà babasi, bapapa bayebanaka déjà, mais bazalaki délaissé, abandonné na monde ya artistique. Pour dire vrai, moto moko ando oleka na ndako na bango mpo bazwa tene fils, ata kokata moli bando oleka te. Donc babosana bango. Coquette aye kobimisa bango, comprendre? Coquette akomi, bon, soki obi kokipe, c'est trop dire, hein? Mwa moke Coquette azala yango na mbongo na ndenge na ye, akoma kokipe mwa mama wana, mwa koka mama azwa amela ta tie na sansi wana. Mama moko na soit disant na Poto, mama Mélanie, amoni ba œuvre Coquette asalaka, asollicite ye: kende, aza na biloko moko boye, bilamba opesa babola, opesa na baveuve, mais quelque kolo eza wana, opesi mwasi ya mama Sans Souci, basi badeli kitambala ya pululu, opesa bango. Yo oza mieux place, oyebi Coquette bien. Coquette azala bata moko, donc trop chargé. Akobenga bango: mama, biloko eye, bozwa biloko na bino. Aotokoya ndenge ezalaka kaka, aye kopesa adresse ya balolita pa mwasi Sans Souci. So oza beza biloko, leka pa Lolita, apesa adresse. Ah, eyo okoma o Coquette apesa adresse ya lokuta, bona boye, bona boye. Coquette boye arrive ke aki malade, oyebi Coquette aza malade, à peine azo kose rétablir, azwi mpe ata wana te. Mama nabengi mwasi Pululu, biloko ayebi pa Coquette banda kala, bokozwa biloko wana ndenge ndenge ezalaka. Kota bi boyanga, naza prêt, biloko eza nango, nga ata vraiment eza te, boya kozwa biloko na bino. Bayaka te ti ndenge mama na baosala groupe na bango ya, en plus eloko omoni eza association moko, basala mwa groupe moko boye. Bazalaka déjà na baassociation. Ngai nazalaka ere bamwasi ya, bon, mpe ya sona mwasi ya Pepe Kale, ere azalaka en vie, bango nyonso tout, donc na bamama da Silva, baza vraiment ebele. Ngai bandaka kokende koassiste bango, nakomaka comme journaliste na bango. So ezalaki, so eza na événement na bango, likambo na bango, nakendaka na bango, na accompagnaka bango, toke na couvrir événement, nazwi mpe nalekisi yango. Donc bazalaka déjà na baassociation na bango ya bafemme veuve artiste. Donc bango nyonso basa bamusicien, basa badéfunt musicien, ya baartiste comédien, baartiste peintre, bango nyonso bazala déjà na association na bango, basala yango banda kala. Te, eza yango bongo nyonso naloba teke ndenge mama wana eza eloko moko basalaki mpo badéstabiliser kaka Coquette. En plus, mama Sans Souci, mwasi adedi kitambala ye, soki biloko na ye de la paix, hein? De la paix, je crois, azoki biloko na ye. Bango bazoki temps ya kozwa yango, bazoki temps, bango bazwi na bango temps te. Coquette mpe temps na ye mpe eza bango mobulu na miso. Nayebi na minute oyo biloko eza. Coquette oleka conférence de presse, azoleka, akosexprime, bakoyoka Coquette, bakoyeba ma vrai soki aza moyiba solo bie lokuta, po biloko wana ezali vie malade ya Coquette na bango moko baleki na bango te. Yango epesi temps wana, c'est ça. Mais balongo akoma moyibi. Sikoyo pourquoi pas Coquette azwaki temps nyonso ya silence wana, ata batournage eza, hein? Dis-moi, soyebi koza na eloko ya bato bazodérange yo, surtout eloko eleki kobatelaki bomoto ya motu eza te, hein? Il fallait quand même asala effort wana, ata batemps na batournage ne ezalaki batemps plein. Mais nandimi te ke Coquette sande kozala banda banda lundi ti dimanche, anda ozala na temps te. Na biso me Coquette ti biloko wana eye ti makambo ebimi, atourne, so atourne te. Kota na maladie akima sérieusement na film ya Becha. Bon, entre parenthèses, Coquette azalaki malade ti biloko wana eya, atournaka deux fois pas pas ya Belleville. Mais est ce que oyeba mpe ke Coquette azala na kilo makasi? Au moins soki oyo olobi azala na kilo, mais eza te kasala wana kopo ayiba biloko ya baveuve wana. Non, ozomona, en plus biloko wana ere eya, eza deya un mois na agence. Kota akendaka te mpaka ezwa yango, moto azwa yango Belleville. Pourquoi pas bafingaki sero wana nanu mpo asa un mois azwa nango te? Mais ere azwa yango mpe na baretard na ye, akaboli nanu te, bakomofinge moyibi, ozomona. Coquette ezali na problème na mama wana, mama Mélanie, mama Mélanie. Est ce que Coquette bazalaki na problème te na mama Mélanie, to eza na bacompte à rendre moko boye te? Ale likambo eye ebimi na se nango to ndenge? En plus kondi aza na mama ngo, ayebi na ye te, ayebi na ye te. Même komona boye, même na photo, ayebi na ye te, ayebi ye te. Lobaki mama na moto apiégeaki ye, peut-être toyebi te mpo na nini asalaki yango. Koseyi mama wana te, ayebi ye te. Kaka ye mama ato balokola nani Bellevue te, o Bellevue mpe ayebi biloko ya baveuve. Yoki yango te. Ah, ye atindi carton eki de carton, Coquette pesa baveuve na baorphelin ndenge ezalaka. Bellevue pesa baartiste. Mais asignifie te pesa intel, pesa intel, asignifie te yo pesa baartiste. Mais tu asali bongo, apesi ba belle vie, apesi baartiste nde asengaki. Et comme yo, yo pesi mbata siala, yo pesi intel, tala niveau. Mais Serge Pasteur Patron, bamona elamba mpe ya mama yango na nzoto na ye, atourna nango. Base rectifia po bilamba ya baartiste ezali pa coquette te, kozeke bilamba ya baveuve na ya baorphelin. Bon, barectifia yo te wana oyo ya Pasteur Patron ezalaki yango te. Kaka bango bachange maloba, kaka bango bachange maloba. Sikoyo na nyonso tu oyo ezoleka oyo, bino etonke baartiste, bomona te ke bozozala kaka sali bakombo na bino baartiste ezozala sali? Nini bokoki kosala mpona koarrêter hémorragie oyo? Parce que ebandaki na bino na bino, bino na bino baartiste comédien, boyokanaka te, bolinganaka te, bobwakanaka mamaladi, botianaka bapoison, bolobanaka bamabe, donc et tout et tout. Sikoyo ekomi sikoyo na bato sikoyo ya libanda, bapartenaire na bino oyo basoutenaka bino, basungaka bino na mosala oyo bosalaka, mpo mosala oyo bosalaka mpona biso, mpona bango kaka batala, mpo so bango baotala bino te, bosala mosala te. Mpo bosala mosala eke malamu, bosentir ke bosala mosala, il faut bango bazala. Sikoyo so bokoma obebana na bapartenaire na bino, bomona te ke ya kitoko te? Bon, en plus yango wana, mpona biso mo baartiste, so mpe bamoto ezopela mpe ezoka, biso mo baartiste topesa bamoto na ndenge ccccc mabomba te. Na cccc bazali ebele, baza ebele kaka mpona jalousie émission. Mais soki oremarque, c'est 100 tant so 10 apamba basali, ocomprendre kaka 10. Sikoyo yango olakisa nini? Bi yango oloba nini? Comprendre on a retard. Il faut kozala uni, faut comprendre on a retard après avoir déjà Kozala uni comment? Salut, comprendre que il faut tozala uni, il faut tozala soudé, tozala na boyokani mpo monguna akota te mpona kopanza biso. Uni comment? Tozali uni, croyons que toza uni, mais yoka te, croyons que toza uni, mais toza so uni te. Au moins toza batournage, fo na bolingo na tournage, eh ma copine, eh nzoka na motema ya nango te. Tosala basemblant, c'est ça, tosala so basemblant, tolinganaka te. So moninga na nga azwi, nakobetaka bona sepeli te. Eza fier ya baartiste yo bamoni chapelet apeye lopango, eza fier, fier na biso te. E tozala discussion o musicien te aza na lopango, o petit na ngai naza na lopango te. Omoni fier nde ezalaka, mais so tozobongola biso na biso, jalousie tonokita kaka ndenge musique na so Kongo nde musique ekiti mpo tolinganaka te. Lelo ekomi kaka na bana toyebi na so te, barap basala babiloko na bango so batutututu, toyebi bango te. Bango eza eza nde Congo tolingani na biso te, eza nde Congo, eza mpona biso artiste te, eza Congo tolingani te. Ah oui, napesa Wazeko ya raison, oui. Ah oui, hein. Ok, merci mingi, merci na bandeko nyonso bazolanda nga. Là, je vois mon vieux babi Richard Kanza, Richard Kanza le Mbingazor, Richard Kanza le Mbingazor, babi ekolo ilubu, bambote na vraiment esika ozolanda nga na moment oyo. Le vieux comme babi, le vieux comme, le vieux comme Bayunga, babi mobala mandefu ya pembe, mokonzi ya Espagne, esika oza mpe napesi yo bambote na yo. Nayebi ke oza vraiment branché ya kolanda émission mpo olingaka yango mingi vraiment. Vieux, vieux Mani, vieux Mani, tokomokende na biso presque, tokomokende na biso pembeni ya koshite. Sikoyo toye na angle mosusu, mpo à part kozala artiste comédien, à part kozala moto ya Coquette, oza grand frère ya Coquette. Sikoyo bino moko na famille, nouvelle oyo ekomela ye bino ndenge? Ah, en tout cas esalaki mpasi te, esalaki ma mpasi makasi, esalaki mpasi, mpasi, mpasi ya mpasi. Koqualifier mutu moyibi, koqualifier, soki oza qualification eza mpasi po to bamonde emoni ke Coquette moyibi. Monde nga so oleka na nzela, amona bato babelinga Coquette moyibi. So napusaka na fini mosusu, Coquette azongisi biloko bato. Ta siko niveau makambo ndenge ekomi, donc eza soni. Nazebisa yo, chaque jour naotama na nzela, batunanga mama Coquette. C'est pas bien. En plus na profiter na occasion na micro na yo, bino bachroniqueuse, eza mpe pasi babi information batraitaka yango mpona opesa information, otraite mo information. Bon, mbongo te, motu ekomisa so mitema mabe, biso mbongo etrouble biso. Moto akopesa information, vérifie nanu ti c'est vrai, moto ayibi bi asali boye, oleki mango na TV, émission oyo elekaka, boyebi émission elekaka kaka ti moyibi, obandi disons Na banini oqualifie yango, yo oqualifie ke oui, ayibaki, obandi kofinga mpe na TV ke Coquette ayibi. Donc ce n'est pas bien. Boyeba mpe mwa kochange mwa bémission. Mwa Coquette aza ennemi ya fille wana te. Coquette mpe, bon, bayebani na bango vraiment te, na barancune te, mais soki eze depanama te, émission ebanda mpa na ye te, afinga Coquette. Benga moninga, mais Coquette, tela boye, nayoki boye, eza ndenge nini? Yo fingi mpo na nini? Kaka mpe tanso 100 euro, besenga ti euro. Oh, c'est pas bien. Ok, merci mingi. Na profite mpe na occasion oyo ya koloba bandeko na biso ya bachroniqueuse. Babi yango, Fabregas afingaka bino vraiment, afingaka bino bachronifoite, afingaka bango bachronifoite, parce que un journaliste aza moto oyo alukaka information na source. Information wana balekisa yango bongo te. Ozwi information, otraite yango nano, après ozwi, otransmettre yango bato. Yo oyoki ka information moko, okokende mpe baosave eza boye. Aoke, esala émission boye boye. Bambongo biso batindeli biso, bambongo ale combien de mbongo misuku na bokezo efai na agence, combien de mbongo ale mpo na affaire ya Coquette? Soki ozwi information, oke nango, otraite, kotraite yo, kotraite yango ndeni? Oke na source, oluki Coquette to oluki bato baza pembeni na Coquette, oluki oyeba information yango eza ndenge nini, problème yango eza ndenge nini. Ere yo koyoka problème wana, otraite yango, ere oya na plateau na oyo bandi koloba, eza bien boye, eza kitoko te boye. Nde bino nde bozofingisa biso par rapport ya mosala oyo. Vraiment, éthique na déontologie ya mosala oyo, bozotia yango wapi, hein? Éthique na déontologie ya mosala oyo, otia yango wapi? Ata so obandaki ozwaka formation te, mais soki okomi na ozocontinue kosala mosala yango, landa ata bandeko mosusu, omona basala malamu. Tokende ata na baformation, ezalaka bien, hein? Ozwa ata mwa biloko wana, ekoservir yo vraiment. Tokomi na biso na suka, yemani, tokomi na suka. Vraiment, mwa liloba ya koloba par rapport ya sa lokwa Coquette ya liboso na yo, lancer message, pesa ye conseil to lancer message moko mpe na bandeko na biso, bamama na biso oyo ya baveuve na bafanatike nyonso ya Coquette oyo balingaka Coquette, lancer message. Bon, mpona Coquette, na koloba atika kozala trop de laisser, atika kozala kopesa baninga mingi confiance ke oyo moninga na nga. Donc atika biloko wana, yango eyokomisa na niveau oyo. Mpo bafemme veuve, si tolobi lobi trop, donc c'est pas la peine. Kotaki mwana na bango, so amoni ke batindi biloko, Coquette apesi te, bakobenga mwana te mpe baye sur le lieu mpe Coquette azali, bokangi eke. So bamoni biloko te wana, baconfirme ke Coquette aza moyibi. Bango mpe bamama na baleki na baTV, bape bango bambongo mpo baleka bala baCoquette ya moyibi. Mwasi ya pululu, yo d'après oyebi, aza veuve? Pulu abala ye? Non, ataka ezemba nde. Non, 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 non. Veuve, veuve, veuve ana mwasi, ana mobali te, mpe aza na mibali te mpo aza veuve. Oyo so oza na mibali, oza veuve? Non, oza veuve te. Ya nini na elongi wana? Aza kana nani? Fille moko aza ne très impoli. Kana nani ye Coquette? Eloko otali na ndako, soko na mata mpe po pianga kanda akoni na mona sepeli. Soki oyaki te nde bana balali nzala. Kaka yo oleka na TV, kozwi bilo, bomona bilamba na conférence de presse, bomona biloko yango babeteli tolo, bomona yango te, bomona yango na Louvre, avenue du Commerce, na loya, eza nango ebele. No ya Château Rouge, ba 1 euro te. Ye asala carton biloko, atinda ebele, akesomba ngo na maison Gucci, bi akesomba na maison ya futi, basomba nango ba 100 euro. Nabosani mpe, toyoki susu ke na tournage Coquette ateka basaki ya main oyo bacomédien basombaki, emonani. Non, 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 saki te. Balobi elamba oyo Coquette alataki. Mama nalobaki boye, bon, place wana kotobosani, folo tuna banda kala a biblia oyo natindi, olongoli bafamille veuve, opesi oyo avopesa baorphelin bi baveuve mosusu. Oyo omoni ekosepelisa yo, yo mpo zwa. Ya monike mwa de elamba azwi mpo alata. Ese eloko koyiba maleka nango na tele oyo etalama monde entier, eloko oyibi, alors toso na film, tozala bato te. Ok, merci mingi mpona bafan na bino, bafan oyo balingaka bino, balingaka Coquette. Okoloba nini par rapport ya nouvelle oyo? En tout cas, nasiki bango excuse de la part ya Coquette. Oyo eleki, eleki. Oyo bafingi, bafingi mpe, mais Coquette aza ndeko na bango. Soki problème, basolola na ye en face, mais na baréseaux sociaux ni basolola. Mais yo mpe moto yango ozofinga, obino histoire te, mpoka baannonce na TV. Ke Coquette asali boye po eh, moyebi wana bokomoqualifie na biloko asala te, bokomoqualifie ye. Donc eza mpasi tolongola bino basusi aire moko besasi elongwaka. So outi kayo ye na ndako ofandi, na se distraire na kotala bafilm na biso bacongolais, esalaka mpe bien. Bino mpe bosalaka biso mwa bien na mwa ya mwa mwa 20 eyaka mwa banini, bosala mpe biso bien. Donc toza bapartenaire, donc eza te ke bino kaka nde bosalaka biso. Donc c'est ça, donc borespecte mpe biso na mwa misala yango mpe. Tota mpe banigérien nde bazo avance te mpo balinga na misala. Biso kaka biso mwa entourage na biso bolingi biso te, toavance comment? C'est ça. Donc balinga biso, so balingi biso, kiti na biso kemata, ezala bien, mpo biso tolingaka bango, mais bango nde balingaka bango biso te. C'est ça, tu vois, yango wana. Ok, merci mingi. Mot de la fin par rapport ya émission ya lelo? Te, nga napesaka merci na ndenge ozwi occasion ya koinvite nga na plateau na yo. Okanisi nga, napesi yo merci. Napesi kaka conseil: kozala lokola bawana te oyo balenga na plateau mpona kofinga yo. So ozwi information, oke na source, ovérifie, après oannonce. Donc kozala ndenge wana te. Donc napesa mbote, napesi mbote boso na Michael Kavena, mwasi oyo apesaka alekani na TV te mpo aloba. Oyo napesaki, oyo napesaki Coquette 1000 $ mpona baorphelin, aleki na réseau social, alobi te, alobaka na ye te. Napesi Gisele Miki, mama na Gile Junior, mbote trop. Apesi Bobo Nsiala wana, mabosa wana ma, donc pire, donc pire na nga de cœur. Donc napesi bebe Chasse lipa, mwana mama Marie ya bambote. Napesi mutu no vrai vieux comme wana wana vina so Espagne wana, mutu na nga po deya bipeti biloko na mai kala te, confirme sila nazwaki yango wana vie na nga. Donc bambote trop. Napesi mama Marie Sumbu Mazamuna mbote. Mama ta so basa poni bakilo mama wana, mère mas mama Samuna nde bafingaka biso te. Aza mama moko nayebi te. So ozwi problème, oza ndoki be yo moko kaka. Apesi Naomi Delix, mwana ye wana baparis, mbote, mwasi kitoko. Donc wana bana na nga, donc c'est ça, bambote na bango. Claude Nasala, mbote ya trop ya yo. Misu Ndongala, bambote ya trop. Vie na nga, vie Tonti, vie Maboke, bambote wana mingi ya yo. Nani nabosani? Marlon Mubenga. Bino boza bato na biso, bino bato ya Coquette, bolemba te na baconseil pa Coquette. Donc Marlon wana kati ya Londres wana, moto na nga Nandine Kanida na Hollande, non, na Newcastle, aza Newcastle de, bambote ya trop. Donc voilà, wana nabosani bango, donc bolimbisa nga. Donc famille na nga mobimba, famille na mobimba, bambote ya trop, bambote ya trop, famille mobimba oyo yanga, oyo yanga propre, bambote. Vieux Gabi Mayasi, donc nabosani te Jive Mayasi wa mokonzi elamba te, vieux te, vieux kala te akoya. Vieux aza bien, zalaka miso aye na obotutana osolola. Merci. Kasora mpe Mario, bopesi madame. Ah? Ah, vraiment, vraiment, tokomi na biso na suka. Babi Wabex Mafunga, le vrai mungwandi, hein? L'homme de Weston, hein? L'homme de Weston, moto na Nzambe, faut kobakiselaki bongo po esalaka ye bien, hein? Koto nabosani te babi Chamo Macaracas, hein? Francis, hein? Na kati ya Angleterre kuna. Donc, eh, donc tozali, eh, babi Chamo nde makambo. Donc na minute oyo toza na époque ya Chamo, donc faut bomesana na ye, bomesana ne vraiment, ekosala bien makasi vraiment. Oyo nyonso balingaka nga, oyo nyonso balandaka biso, vraiment tokomi na biso presque, tokomi na biso vraiment na suka vraiment mpona information. Bandeko nyonso tu oyo bazalaki na posa ke non, meta aloba affaire ya Coquette moyibi, quand même natelemi malgré ezalaki na mpasi na baregret ebele, mpo nayebaka lisusu à l'époque, nayebaka lisusu air Coquette mutu parmi bato oyo baencourage Coquette asala chaîne YouTube. Soki bazalaka mibale, naza parmi le deux là. Soki ezalaki moko, seke nga. Donc tosola na Coquette, nga na encourage ya boya mwana bato. Nga nayebisa ye: sala chaîne, temps yango oyo, ere basuccès eza boye, il faut koluka olie olekalekaka na bachaîne ya bato, nkombo eza, sala chaîne. Tosolola na ye mpe première descente alingaki esala na kitoko mosi kuna na se, oyo asala na kitoko mosi kuna na se. Nazwaka nde temps ya kokende te mpo nazala na makambo mosusu ya kosala. Ti asomba babiloko, komemela bavieillard wana, bato ya kitoko mosi, taka bato bafandala, bayebi baselemba, bayebi bakitoki mosi. Kitoki mosi wana eza lokola, donc eza na Kinshasa, mais eza lokola eza na biso te, ya lokola eza na bamboka mo boye so mpe wapi. Donc Tiake kosala ba descente wana ya liboso, asalaka na mbongo na ye moko. Kati asomba, abimisa bambongo na, asombi bamaputa, abimisi bambongo na ye, asombi baloso, asombi babiloko. Baimage ezali, eh? Baimage ezali. Babi ya TV eza nango radio te, surtout YouTube. Na TV mpe CD koobunga nango, mais na YouTube asoka bobeti batitre, bokoti, bomona baimage nyonso tout. Donc abanda kosala yango nanu na propre effort na ye, donc na mbongo na ye ya motoki na ye nde abanda kosala mosala wana. Alors lelo akoki kokende kolia mbongo moko boye te. Nga mabe ya Coquette na koyebi so, ma sœur, étant que ma sœur, nalingako mingi, oyebi, eh, malgré, mais tu es ma sœur, nalingako mingi mpenza. Donc tobandi no lelo te, tobandi no kala. Longola na kilo, eh? Yo oza na kilo makasi, okozala olingi okesala likambo boye, soka bolembo ezwi, ofandi, eh? En plus yebaka bato kopesaka motu nyonso kaka confiance te. Motu nyonso bakotisaki na chambre na yo te. So na bi na chambre, oyebi sens nini nalobeli yango. Motu nyonso bakotisaki na chambre na yo te. C'est pas pour rien basala salon, basali chambre, mpo bamosusu basukaka mpe na basali mpe veranda, bamosusu basukaka na veranda, bamosusu basukaka na salon. Chambre eza mpo na yo moko, mais yo okotisaka bato na place okoki kokotisa bato, tomemaka bato na place okoki komema bato te. Mabe na yango lelo oyo efuti yo yango. Donc zwa mayele, mbala nsima nayebi ke makambo oyo ekose répéter lisusu te. Vraiment ozwi deya conscience, oza motu. Vraiment merci mingi na baabonné na biso nyonso ya Congo Gold Télévision. Mpe ngai nasengi bolimbisi par rapport ya barumeur oyo na bafan nyonso tu oyo balingaka théâtre, bandeko nyonso to balingaka théâtre. Vraiment nasengi bolimbisi na part ya baartiste comédien nyonso, mpe surtout na bafan ya Coquette Sasa, mama Coco. Vraiment par rapport ya makambo oyo nyonso, vraiment bolimbisi. Bino moko boyebi mpe bokodécouvrir, bodécouvrir deya bavérité malembe malembe. Babi le vendredi, biso nyonso tozala wana na conférence de presse ya Coquette Moyibi. Esanga soni, vraiment toa na choix te. Restez toujours branché sur votre compte et restez toujours branché sur votre chaîne Congo Gold Télévision. C'est parti. CGTV, tokotala CGTV, bamama CGTV, na bapapa. Michel Mayabo. Bilenge CGTV, biso nyonso CGTV, Afrika CGTV, na Europa. Baémission ya kitoko, culturelle, politique, religieuse.